papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo kundi sanga iya senka Shama bamba na motele tina famya ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Bonsoir Nabamouré Zignon, Soba Messana Kolanda, Iran Masiando qui TV, au maman Abino et la Kabino Kakaba, histoire vraie pour Essa Labino, Bavre Makasi, Nabanda Kunabino, partout Bozani Nengena Lubaka, Nzambalola, Apambola Bino, pour na patience, na fidélité, na confiance, Nenge Bozelaka, Masolo et Iran Masiando qui Essa Laka vraiment, bien Makasi, Yango Toye Bisaka Bande Konyonso, Bazolanda Biso partout dans le monde, ba oh nanou bas s'abonnant na sitioté, vous s'abonnez. Bo s'abonner au site ya maman Abino ba o déjà bo s'abona bo partage ka parce que biso to betaka masolo ya solo to betaka aubergine na bande ko bozo landa biso photo bozo mona mutazolo ba eza maman Irene Masiando ki betel pro max na mona na kananga pe soki nde na zabizi na kenda na bino kaka bo pesa la ke boyo kande message merci na bande ko nyoso bazo soutenir biso merci na sponsor officiel Betty la patronne moi c'est le kimibali na mbongo ya dorte Achille, kape sandenge na lobaka respect na mwasu ya mibla vendenda kuna vercha chela patrona beti oumela merci na Anastasie Vita ya papa trésor sure ndenge ya Simondo ya papa kokodia nzomba mesana kobenga e tazi vita imana ya papa trésor chou et ça la kabiso bien bongo te bbc bibiche mwanzambi e uno en direct de 001 bibiche e uno balobi oumela merci na Naomi Abel et ya les de longues jambes na kata London mwana luto na tongo tukenda rabongo na bande konyanso banda kabiso partout pourquoi pas to pesa ba bisou na meta la brésilienne moi si a pembe Oya vie na agence Bolanga na Katia Birmingham couple tokos to bosanité Beatrice Lokilo ya Monsieur fils Lokilo balobi bo mela tokenda kabongo bana Londres bamurena bamure zinya so mama Irene ayaka boti na zobeta masolo na zostala ba publicité bande konanga to koti si biloko ya kitoko Et pas ya maman Cornelia Lutadi la mwana télé si mwa si ya tata a koti si biso biloko ya kitoko. Ba mure na ba mure zibobu kanate. Biloko akolate la ba pile, ba singa, ba fantasy ya Gucci. E koti pa ya maman Cornelia Lutadi la boutique robote kolata kitoko e koti si biloko ebele. Bo benga e tang boko benga e bobo sanate. Balobi baz, grass light cosmetic. Balobi ba gam eza kuna ya yabo nane yango ya telite.
akolia bo nanete te metis izawana bagam iza ebele caramel izawana naza fi moko na lingaka chokote mena lingaka nduta te tachite bouton te balobi solution pa ya mama Cornelia lutadila yo moto pakola produit ba mama moko ya mike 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 ya mwindo bi makayo na tolo na maboko partout ko hésiter te solution ezali na grass light nazo ebisa bato bazo sala ba publicité ya ba mafuta bino moko ba teinture na bino bo pakola na mafuta ngo potondi mabino ndenge nga na pakola ka ya grass light tozo kende bongo ba mure na ba mure zinyo sonzamba pambola bino partout bozali nga na ela ka bino masola solo ebeteli pro mars to betaka aubergine te bande ko bozo ya ndabiso partout na ngine ebisa bino lisolo moko na ebiteza lisolo ya mawa Eza lisolo ya pasi yango na kosenga na bamore na bamoreze bo partagele nga lisolo oyo. Lisolo eza na famille moko eza na France moto epesinga yango. Eza na ndeko moko ya mobali aza na Londres. Abengisaki mwasi ne autaki Congo Kinshasa. Pona mama bane na Londres esi bakabwanaki. Mwasi autaki Congo ayaki France. Tanga komi na France akomelaki epai ya famille ya mobali. Ndenge kakizalaka po akota Londres akende pa ya mobali ezo senga ba papier ba realite ya poto mwana mwasi wana ayaki depuis na 2022 na 4 France azokota kaka Londres te ba papier mikanda ndenge zalaka po mutakota Londres nanu isimbite mwana mwasi wana azana famille ya mobali na ye na France kuna zovanda ndenga bande ko vanda kuna mwasi wana uteki Kinshasa tanga sel kaka 2 jours na France alala ati Fio mobala bengisi na butu ba beta kai histoire vraie ba mouri na ba mourise bo partager bo comprendre pourquoi e bete le pro max a yeko beta li solo oulo mwana mwasi wana alala kate tanga selka de jour na poto alala kate ba beta ke na butu a yebisi mobala ni na Londres abi ba famino bazana misala mabe banda na uti afrique na zola na ndak na bo na zola la te bazo beta nga na butu e sali ke famille ya mwana mobali wana ekoti mbutu mbutu mwasi ya uta ki Congo akangi bandeko ya mobali ya France bandoki ke nanda kuna bango bazo beta ye mobali amoni ke incompréhension ekoti na famille makamba ki ndoki mwasi ne banda uta ki Congo bazo beta kai e simba ki susute mobali azana pire vie na azaka na Londres Pire vie wana azana petite sœur né azala rapé na France. Mobali na France na Londres asoli na vie wana soki moyen kozala. Pire petite ya vie né obaza na Londres azwa mwa siné avanda mwa quelque temps po abunda bunda mwa siango akota Londres. Ba tata na ba mama est-ce que bozo danda lisolo très bien et bete le pro max na nga ko expliquer bino poto se comprendre. Biso to sale la ka proverbe 19:20. To beta kama sola so to beta ko bergine te po na ko rappeler ba tuke ndenge na lobaka. Jésus-Christ te revient bientôt mo na moto azozonga. Mokili otokoyo ka mingi peto komona mingi ba mure na ba murezi bolanda. Mwana mobali asoye na pire vie na pire vie pas sole na petite sœur nabi a jo mo se petit na moto vanda na na France kuna uta e Congo mais na famille mobali bazo yo kanati. Jo e po na tamo petit azo bunda bunda si tout va bien a roya France azo luka moya koti sa mwasi na e Londres. Le ki a fie wana pe aboya kite aswa ki mwana mwasi wana akomi ko vandisa e nanda. Mwana mwasi alongwe na famille ya ba mobali na e ake na famille wana basengela ki avanda kuna pe kaka ndenge moko. Bazo beta ka beta ka ikana butu azo lalate. Komi ko ba komi ko bete ti na moyi. Bande kwana bazwe ke baebi si grand frère na bango o fi o pesi biso soki mwa sa pi petino e azana makambo na butu aganga kababeta rabita kabi o me no kwa longwe na belle famille yango na kuna pezo sa mabi e ya ya bon yo pesi na fi azana milimo benga na zana bana na mobali na ndaka bi te petina nga mobali na azoya deja weekend o kuna na France mobala uta ki Londres e ki France tombala koma ina France ba sololi mobala bite na zo bundana kolukatelo kanzo to moko ya bien pour kota nango Londres a problème ezate avant d'akapona tamke mais bo associé ngoka kana ba prière mwana mwa soin fuyé azwa ki ndeko avandisa e lokola za moto yo amone ke mutazuga ngana ndaku nae ayako ba teto ke ndaka même ko sambila pour mukiriza la makambo ebele ba komi ko sambela ba komi ko kende église moko na France Bake dimanche ya liboso ya mibale ye moko mwana mwasi wana utaki Afrique aluki relation na pasteur ya église wana asengi pasteur basolula na pasteur ye moko mwana mwasi oyo mobala bengisi na poto est-ce que bozola ndali solo très bien
batata na ba mama toyo kaka masolo mokili ezana makambo bele makambo na zolo ba na ebisa kabino proverbe 19 20 ekote yanga no na suite ya vie moi la moi soana imoka luki relation na pasteur bina pasteur azana posa ba solo la ABC pasteur pasteur bandanga na ya poto to no saka ba 2 3 jours na poto na lala ka bien ti ba beta kanga na zo sa presque une année yango depuis na yeki na France ba zo beta nga nga pe na yeki pona vanda na France ti na yeki pona kindi Londres pa ya mobali mobali se ko tala nga awa menga mo na kindi Londres zate ba mikanda ezo compliqué nga abena ni sko beta kuna butu abeza mwana mobali moko ya ko beta nga pasteur oyebi mwana mobali nga bi oui na yebi ebi aza nani waza ex nga Azala kawap, ou akoufa peka a na France, akoufa ka na 2020 na France. Abi, ah bon? Ex na yon abi, akoufa ka na France, abelaka ta kendaka moussala, asala ka krize na moussala, abi ma kila na zolo, akoufi na moussala na moma ya pose. Abi, c'est vrai, kombone nan, apesi komande kwa mbala koufa ki, pasi abi, na ebi. Ta bande koufanda kote, apesi na kombo, ya vil mou bande koufanda, bande kousola, a ebi kamen. Apesi, abi, ah bon? Ele ki abi après wana siko ezani abi usko na lota kabeta kanga ko bongo ya kufa siko abalaka yo wa abalanga te makomaka fiancé na nga famille na yebakinga famille na nga pe yebaki to salaka na 4 ans mais problème ezali siko azai ko bengisa mambende ko simba na ngote ndenge zai ko simba te bongo ndele ya ki ko kutana garçon ya bengisi nga za kana Londres mais garçon Londres azalaka marié bolanda solo très bien na mwasi na bana mais garçon à France azai ki na marié ta azai kana ngai mais makam na voyage bande ko simba te pe azai ki pa na mbongo mingi te tant on akute na oya Londres na monika même ndenge ya Londres zo simba nga na préférer ki na nga na va na nga na Londres vu que aspect physique na comportement na préférer ki ya Londres ke ya France malgré que à Londres azai ki marié tant ya Londres zo nga ki bazai ki na mama banane ndaku moko na kenda ki kokota na ndaku ya banganga ba mure na ba mure zibo landa li solo kote o très bien kote na zo beta pena li solo na komi yango bo landa mokili o eza na makambu ebele yango ba ndeko na nga ata tozo lia tozo mela tozo sakana to bosa na kate lo sambo yaya oui toza batu toko vivre to bini to le toza batu me base lo sambo ba mure na ba mure abi mama Irene de quoi puisse ma Irene landa li solo malamu alobi na pasteur bo pasteur abi ah bon abi tant musko na kenda ke panganga na kenda ko kanga mwana mobali o ya Londres na kisi na sala ki ba kisi ba tie motema moto moto abo ya nana mama bana ne kuna na Londres ba kisi on pe simba ki mobali wa Londres ba ni na mwasi ne kufanga na panzaka bango mobala koma ki moto moto ya ki pe ki chasa ayemba mo na famille na biso ko se présenter et ya ko sala peke aluka mwa me manga na poto wana tanga ko se présenter na famille na biso o ya France pe sa se présenter li sous na famille na biso famille na biso tout nenga na bina préféré ya Londres po ya France a osane loko talo ba ke loko te 4 ans ngo nga pe na za mwasi a je komi ko kende bolanda li solo famille ba moni pe ke muta Londres mwa aspect moi vite sa mbongo famille pe est préféré kuna mais bazeka na relation ou ya France tant wala ndo ko mosala mamba voyage nganga wana ABC ya lobike au moins mam na zo selo ezo kende bien mais yo banda oya ati chiko na no pelo pesi ba koko eloko ya kitoko te ba koko ba sepila ba koko ba lobi bazana posa bazwa mutu moko yo osale la ka chance ya mutu wana ba koko bazana posa mutu abi ah mutu ni nga na opesa a comprendre ta bi papa pasteur na comprendre te mbala moko batangeli na kombo ya ex nanga oyo akufa wana wana zana no kope nanga no veloko na ba kope mi bala poto moko ya Londres moko ya France batangi babi yende photos za poya za netoile etoile lorsque yondo ko salela bon brouzoué a sali bino na bité ba koko ba lobi foyer abi za muta famille nanga tabi na bo 5 ça déjà nzoto ti okose la pe betoile na ye boye bani déjà mais toza na posa eloko moko ya ye luke la biso photo na ye to elamba to eloko eza souvetima o ya ye abi ah siko na pesa bino boko sene abi to ko sale loko te eza juste ka poto za ba chance na yo ke ko sale ondo zo ke le poto boye et puis mobali wana ko sale susu mingi ko leka o ya Londres et ya ko sale ke mwana mbalo a France tellement za ka na mwa cité soka ke kishese bazako vanda kaka na fi wana atika ka valise na ye ezala ka na bisui na ye
moi ba sous-vêtement ba singlé ba photo ko te ezala ki déjà ebele ba kangisaka déjà ba photo na moi siwana nde moi na moi sur azan na France azu ba sous-vêtement ya moi na mobali wana France a pesé pa banganga bazo la chance ya moi na mobali o ya France ye moi na sa ko makosa la chance na selon ndenge banganga na ba lobaki ba mourir na ba mourir ya ngona ebisaka mibali fo bozala ramele na biso pe basi sous-vêtement na yo eza yo photo na yo eza yo elambano eza salité ya nzoto na yo yango photo e bakubanga nzambe yango na nyoso to ba photo bonde la kanzambe na ndenge réseaux sociaux komba photo ba te koma par ci par là nzamba protéger ba photo na biso na makila na yi po mokile za na makambo bele ba mure na ba mure zibolanda moi moi so habitant we sali bongo na pesinga ngango na pesaka ngango samedi na tongo na kende ku pesa ba bengangai lundi na 10h30 ba mobile na nga uto sala AVC na musala abima kila na zulu wana tozana na to boyaniti na ouvre kwa na mibali mibali menge espoir e komi na ngo kota Londres po Londres ndai ko se presente sou pa na biso e pio se na makamoto ki e bien na muta Londres tant ba ebisi na mo pa petit frère ne komi ba 12h ba ebisi na ke grand frère na ba akufi na poto bango ba yeba ki pete ke na momana nga za na lika msuda na Londres zo sela nga makambu ya voyage pona kindi ali na kinda ki pe matanga esali pe kande tika kufune na poto traspeza na ngote me nga moko na ebi ke nganga na kosa kinga nga moko na ebi ke babeta ki ko sikibota nga moko na comprendre ke na livre mwa na mobala batu na zala ki na pasi na mutaro beta li solo azala kite e yako ume na pete tanga ki sali bon mwa na balo pe mba mwa linga sou makasi ya komi prese prese na ndenga ko sela makamu na ote ko ya na 2020 na za na France tanga na komi kaka na France na sali kara 2 ou 3 jours papa na lala asuta wana zwe bisa pasteur bakoma ko betange pa mwa na mobali oyo pasteur alobi na ye makambo yo aparinga nani ya yebiango o muto ya yebiango tika kangana nganga abiyaya siko muto azo ya kubeto umwana mobali wana ya kabutu nyonso aya kumena sakanga butu na moyi pasteur le bipa mafobo ndela mingi uzana ba problem ezo singa fo oloba fo ba salu deliverance nde pasteur abendi siko fami wana memake en eglise na ye bandeko ba ofantila ndako ba yebisi makambo yo bandeko ba sili ba pasteur biso to kosala ndenge ni pasteur le bite bwani luka osate ngande fubo tsanga na contact na mobali ne ya Londres fo na swana mobali ne azana posa deliverance azana kipabilite aboma mwana mobala batu komo ke kotika biloko ya batu fami wana ba mamere e ostala biso shock nde pasteur abengisa ki mobali na utaki Londres yakawa ba sololi na mobali yaya mobali banda kenda ti le babenga ke sute biso peto yebisie mama et comme si ko fo kende ko bwaka na France poto ko bomba otikan mobali ya lingie li susute mama irani beta li soto bimisi na ntobi kende ko bwaka ngunda tozen eloko su ya ko sala na otina mama irani to bimisi na ndako yango mobali nanga lokwa to landa ko tobi to benga mama irani beta li solo apesa bande ko mibali conseil tozo lo babutu na moyi yaya nde kwa mobali yo ke Congo, oke na mwasi, oke pa mwasi na Belgique, oke na mwasi na Etats-Unis, yaya ko tika kabilamba na bandaku ya basite. Bande kwa mibali to lingi bino mingi, probleme zande ke bozo yo kate bozo sakana na vi. Bozo sakana na vi, mwana mbali wana kufa na France. Ba pesi ba mwana ville, na kombo, mama yantoko bando bimisa kombo ndenge nini moto abatu. Makambwe ko lata bisote. Pasteur alobi ye fwa luka na fami ya mwana mobali. Mama ire to tiki mamusa mboka pasteur. Biso to bimiska mwana mwana sina ndaka ki kubwa ka munda to lingye su swate. Mobali Londra alobi sili. Mobali Londra boye. Bo mwani babo lingwa ki sinenge kendaka. Ba mwure na ba mwurezi. Bo partaje lenga li solo. Histoire vraie. Kuple pe sinye ko landa ngo na melen. Ba ko landa li solo oyo. O na zo beta. Ezali histoire vraie. Bango ba vay na mwana mwana sina ndaka kupanda 4 mwa na ndaku na bango. Ba uti ko bimisa ya ke ko bwa ka ngunda. Po mo bala Londres, soki mo balo ba bomba ki na ndaka bengi bala ndolo bini po na emerabi, na o refishi na po na kane. Ba mo na ki mo bala Londres a changé complètement. Ba bibi sobe to kova ane ate po toza pe bande kote. Fame mo bali si ba bimisa ya ku na kanga fame mo bali ndoki. Ya yeba ki ke aboma mutu. A yeba ki mutazo bete ex ne po na pakola ki fame mo bali buzoba.
kenda koneza na misala mabe po miyeba ke bande ko mona mutabande ko betai mama irani pesa bana basi conseil libala nzambe mutapesa kango na lola libale ko zalate basi mingi baza prête surtout pona mobala poto mobala poto za ki spécial te mobala poto za ka millionnaire te mibala poto za te ke baki para basi a 100% c'est faux soko tombe na ya malamu gloire à dieu soko tombe pe na ya mabebo ke ka bongo botika ko baby sa kondima na bino pona mibali botika tant eza mauvais. Jésus-Christ revient bientôt, bamoure na bamoure bo partager li solo. Famille Meranto bimisi ando to baki ko bora ngunda. Pasteur alobi akoluka, lokola tangi na ville mobala ando vanda pesi na kombo ya mobali, bavanda ki 4 ans ya bolingo. Mwana mbali wana kufa na musala. Yango ba momsto mo na poto, mobala ke musala, babeti ko skibota, batata mwasi banoko tala makamba boy. Famille aswe kanza ki famille mutelian de ko na bango tala ba vérité zobima. Tala ba vérité. Mokileza mabi. Tokeba. Tokeba. Tozo yo ka mingi pe tozo mona mingi. Partaja ka basola mama Irene. Yo mutoleki na Irene Masiendo ki TV mbala liboso ko leka boite. Sabone. Like video. Awa. Okoza la de suite. Numero na nga yangwana. Yo mutoza na témoignage. Oza na lisolo ko ezitete. Benga mama Irene toko betango. Soko lobi tanga kombo toko tanga. Tanga mboka toko tanga. Sobi ko tanga te biso to tanga kate. Biso se la na biso ka proverbe 19-20. Pwes sunga yo nanga kaka na suite ya vi. Yon deko landi so mwa na mobalo kenda ki chasa bolingwe ko sa yo. Natika besi pa mer. Natika basu vetman nanga pa mer. Natika ba basket na msu na ki chasa pa mer. Natika msu pa mer na Suisse. Natika msu pa mer na Belgique. Ndeko nanga keba. Bitika tikozo tikozo tika kabite na nzoto na ondambu ndambu. Tolobeli mibali, mebiso pe basi ya bongo toza. Okela la pa kope, otika mwa robe de nuit, otika mwa souvetima, nda kwana ta msu mouninga msu pa ya kanasima na yo keba. Tan eza mouve, eza kaka konsey. Nzamba pambola bande konosu wanda mama Irene bo sabone, bo partaje ma solo ndenge na lobaka soki mwa na motazongite, toko beta suba histoire vraie bo zala toujours branché, connecté, toujours na Irene Masiendo ki TV, po ma solo solo ezo beta ma neti na film, et pa Irene Masiendo ki bete li Pro Max, oh mama abango. Mutatika YouTube na defo na masole za la ranga. Poto beta solo, oh bergine le kakate, fifi tomo la japonaise. Témoin. Voilà. Tokuta nimbala sima fifi tomo la japonaise maman na Erastine na katsa bundesia ya katsi balobi wumela unique na jar na yo. Ah ba mure na ba mureze. Bisou bye. Bana Suisse, biso kaka boye. Mama Titi à votre service. Mama Titi na katia Zurich, eli biso masolo ya kitoko. Eh, balobi service traiteur na katia Suisse Irlande eza kaka moko. Yom tongo sali sa fête no ya anniversaire, ya baptême, mariage, Saint-Valentin, journée de la femme. Benga Mama Titi à votre service. Na priye bien. Tala biloko bokolia, ya kitoko ya propre, makoso, pondu, bimpiatu, makayabu, na priya bien, mama titi à votre service, oumela, benga na numéro oyoko zala jamais desi, balobi biso, kakaboye, masolo ya kitoko, yangoyo, mama titi à votre service, bo